biso le la raté biso sur la peuple bato ba le la baza na la murate baza ailleurs la muka sur la na peuple la communion na peuple donc to le la raté Martin Fayulu bana ko kamba la mukate Martin Fayulu azaki candidat commun ya opposition ezaki ko kamba la mukate lutte oyo Martin azo mené bitumba oyo la muka azo mené eza bitumba ya Martin te eza bitumba ya la muka pété eza bitumba ya peuple congolais peuple a récolté la laté Kabila azana pouvoir yenda ko diriger pour oyo Félix Andrade a étiqueté la chaîne donc nous à la présidence toyeba lini tolingi et puis lini tosala. Merci mingi bande ko balandi ya Congo Millennium bino bo besela ko landa émission na bino 100% news le noto kiti na place Sainte-Thérèse wa pesika milulu ya kafu milulu ya minene oyo ezali bongo kolengela mpona boyambi ya moko ya bakambi politique ya lingomba ya Lamuka e bongo mokambi moko bokambi ya bakambi ya Lamuka ndeko Martin Fayulu o utaki kosala tournée ya monene na mikili na États-Unis d'Amérique na Europe lelo asongeli biso bongo na RDC et wape sika lelo batu basangani ndenge bozomona en image na place Sainte-Thérèse yé face ya public congolaise Martin Fayulu face ya bandimi ya Lamuka ayekopesa bango contre andi ya tournée oyo auti kosala na mikili ya poto to kolikake masolo loko bandina kimia eko suka pe na kimia kasi to kopesa bino bongo tango bomeka koyoka pe ba point de vue ya ba cadre ya Lamuka pe ya population congolaise oyo ba yebongo lelo kola kisa bolingo na bango na lingomba na bango Lamuka pe na mokambi na bango Martin Fayulu Madidi Teleka. Ouais, bonjour honorable Kofo. Tomoni opelelo na kati ya mabele ya Sainte-Thérèse na minulo minene oyo organisé Lamuka nini bana ntangu bakoki to bana Kinshasa bakoki kozela epai na bino bakadre ya Lamuka na mokola lelo. Base la président Martin a un message très important au fait ça le peuple congolais na mabele ya ntango donc aza déjà nzela bato baza la précédé baza la patience ba yoka. Et jusque là certaines personnes disent que non mabitinga Lamuka c'est la kaka ya kolela bayiba parce que lelo ça sera toujours ba milelo ne ba bakala Kinshasa biso to le la raté biso sur la peuple bato ba le la baza na la murate baza ailleurs Lamuka sur la na peuple la communion na peuple donc to le la raté. Et ça fait une nouvelle mot que ça kotungisa batu buke comment était président Martin Fayulu atiki bokambi ya Lamuka et pas ya ndeko na ye Moïse Katumbi est-ce que ezali kosundo la Lamuka to ezali makanisi mususu zo milenge la sima na moto ya ndeko Martin Fayulu. Bo comprendre na mabe atiki bokambi na Moïse Katumbi te. Martin Fayulu banaye ko kamba Lamuka te. Martin Fayulu azaki candidat commun ya opposition. Ezaki ko kamba Lamuka te. Présentement Lamuka est comme une plateforme politique. Il a fallu batia ba responsable oyo ba ko diriger Lamuka. Ndé dotier ba responsable ba ko diriger Lamuka baza 6. Na gestion de la gestion moko rotatif. Alors, la rotativité ya gestion wana e ko banana Moïse, e ko kitana Matungulu, e ko na Jean-Pierre Bemba, e ko na Mbusa Nyamwisi, e ko kitana na Fumupa Muzito et puis ressources na Martin Fayulu donc bana osala 3 mois chaque 3 mois rotation ezali donc comme tout ça mais arrêté et bon pour la likambu ya porte-parole ya opposition ba to ba nimela Lamuka ba koki côté ni ke pa nani. Ce n'est pas encore à l'ordre du jour donc moi to lobela ngo ezate bozela to lobela ngo sima matondo mingi. Merci. Ndenge to ba toujours Congo Millennium une église au milieu du village to za toujours na kati ya milulu to moni pende kona biso awa na costume coutumière mbote chef Bote ngai groupement Musanzango mona secrétaire la koloko sosika yo président oyo awutaki. Donc eloko ezali awa tuyoko bongisa mboka eza na pasi. Yango na duye moto ya bimaki ye wana to pesa yenzela zo bokunji. Tuyawa tukukisa puisa na yesika kendage. Tuyoka oba yebise kuna na biso wa tuzana puisa na yazo musala. Eloko duye lawo yango wa.
etaka toza bachef coutumier mboka eza na pasi tulongola pasi oyo fo de esalamaki ndenge esalamaki tozandela yango mpe. Mais quelque part chef bacongolais bazolobaki parmi bato babomi mboka na biso bino mpe bacoutumier boza na kati lelo mpe tomoni na lingomba ya lamuka. Est-ce que oye parce que oza chef coutumier to bino atake bachef coutumier bokendaka mangomba nyonso? Chef coutumier aza arbitre eloko toyeli awa mpo tomonaka preuve ke ye moto abimaka yango wana fu topuye mosala na ye tukodecevoir yango te tukokubebisa mosala na ye te moto abimaki topesa ye poa topuye toloba mpo na soni te etake mosala na ye esalama kitoko. sikoyo nini yo en tant que chef coutumier okoki koloba na population congolaise oyo lelo surtout ya Kinshasa bazali mobiliser na place ya Sainte Thérèse bakoki kozela nini? Na Sainte Thérèse baye kozela foti na bango basalaki bayebi moto babimisaka ye wana mpe lelo baye kozela yawa bayoka esika awutaki mpo bango bana puisa na ye ndenge bafotaka ye abimaka azwa mosala na ye matondo mingi chef azwa mosala na ye susi na bango ezali bavoi wana basalaki ekenda wapi bango balingi bavoi na bango esala mosala biti bayeli awa yango wana matondo mingi chef. Merci aux gens qui ont biso azali coutumier tous côté toujours malembe kosunga bino bo vivre en live tout ce qui se passe ici sur la place Sainte Thérèse au pesika meeting ya lamuka ezali toleka bote ko Jackie tomoni opelelo na place Sainte Thérèse na minene organiser lamuka et biso lelo peuple congolais o ya pesa espoir na ye na lamuka akoki ko s'attendre lelo ezali manifestation monene pour la attachement ya peuple congolais oyo azwi décision ya kosimba ya kotika te bitumba oyo azobunda mpona victoire na ye. Peuple congolais le 30 décembre 2018 aponaki président de la République biso sotoyebi Martin Fayulu bitumba na ye wana na engagement na ye wana akoki lelo konégocier donc souveraineté na ye te akoki konégocier jamais légitimité na ye yango atikali engagé derrière Martin Fayulu eza lelo démonstration wana parce que lelo il faut vraiment monde mobile molongo na bayi Congo donc eyebake mutu au congolais apona ezali ma. Mais certaines personnes ont tendance à dire que apparemment lamuka to moko ya bakambi na ye Martin Fayulu azo le kaka azo salara toujours répétition il ne fait que pleurer bavoie est-ce que lelo c'est toujours la même chose ito lelo toza na message à siko tozo zele pa ya Martin Fayulu bato bala bana confusion lutte oyo Martin azo mené bitumba oyo lamuka azo mené eza bitumba ya Martin te eza bitumba ya lamuka pete eza bitumba ya peuple congolais peuple akoki kolela te peuple akoki kolela te peuple akoki koyimayima te peuple ayebi aza convaincu que moto oyo aponaki ezali Martin et Martin azosala mosala ya koconfirme yango ya kotatola yango parce que victoire batikela yango moto mosusu. Est-ce que vous dites que le peuple congolais a causé la peine de Makassi comme on appelle Moïse Katumbi et surtout ce que vous avez dit de Martin Fayulu le numéro ça la peine de Makassi pour retour à Moïse Katumbi. Moïse Katumbi azali congolais oyo batazo senga azonga monga kozonga soko bele makoya lelo boyo bateke ata balobi balongoli procès balongoli condamnation na ye bapese passeport et quoi ça va piège et c'est lui qui ba stratégie oyo monguna za nan Kabila aza na pouvoir yenda ko diriger pour oyo Félix azalaka etika platie ndenge wana donc tozala président toyeba nini tolingi epuis nini tokosala mais kotala mayema oti kosalama récemment kozwa Moïse Katumbi lokola mokoto na mutu ya train ya lamuka ebangisi bato ebeye balobi est ce que Martin Fayulu ezali moye moko te ya kotika bato de commande mpako motala ngambo mosusu lamuka eza na vision lamuka ezali plateforme monene omona lelo président Jean-Pierre Bemba président Matungulu président Muzito président Martin président Bush na mwisi bafandi balobi mpona biso moto akokamba biso siko ezali ndeko Moïse Katumbi donc ezali responsabilité baconfie ye po akumbela lamuka na commune yango esi donc esengeli lelo sikoyo koprépare congrès monene ya lamuka koprépare sortie officielle ya lamuka epuis kodéfinir baobjectif ye lamuka kosalema yango nde moni lelo oyo eza kosalema oyo nyonso wana biloba eloba baza na posa moïse kaka na bango moïse akosoutenir tricherie te c'est un engagement patriotique à quel niveau va faire mais bato mosusu bazoloba ke koresponsabiliser Moïse Katumbi c'est comme si kozoluka bosimbise makala moto po ndike bosantaki kakomaki na batendance ya kotika bino bolobi no totikele mokumbu ekoempeshe kokende ngambu wana Moïse akokende ngambu Moïse ti lelo monguna na ye politique ezali Kabila
lelo Moïse moninga na ye na ndenge famille na ndenge ya famille ezali Félix mais Félix aponi akende kotala na akosaka na kosala kabila parce que Moïse asikeli ya mbele eza pratiquement impossible eza ndoto Moïse akolonga la muka te po azali parmi bafondateur ya la muka Moïse azali père fondateur ya la muka katika bakisaki par rapport à interview na biso lelo liloba nini ya suko koki kolobela na bapeuple congolais oyo bapesi elike na bango na lamuka congolais ayebaki lamuka ezali bitumba na ye eza bitumba ya bemba te eza bitumba ya katoli te eza bitumba ya mozito te eza bitumba ya matungulu te eza bitumba ya nyimbusa nyimwisi te eza bitumba ya congolais lamuka eza bitumba ya congolais asimba yango akolonga ata te. Bonjour honorable Chérivin. Bonjour. Tomboni opelelo la minulu minene oyo ezali organisé bongo na lamuka yebisa biso peuple congolais akoki kosela nini na minulu lelo. Bon, peuple congolais asengaki liboso changement ya solo yango wana balider na biso bakutanaka na Genève tosalaki lamuka mpo na maponomi tokoka kozwa changement ya solo mais bino moko bosili koyeba que vérité ya maponomi babimisaki yango te mpo ndenge tobundaki na peuple congolais biso nyonso totiaki maboko na ndeko Martin Fayulu etikalaki kobimisa ye lisusu na maponomi te yango wana balider na biso balobaki esengelaki bakutana lisusu po to réfléchir toyeba avenir ya ensemble ekozala nini lelo so tokutani na esika oyo boye ndeko Martin Fayulu asili kozonga na mboka aye na message oyo bandeko Moïse Katumbi, Jean-Pierre Bemba, Adolphe Muzitu, Antipas Namwisi na Fredi Matungulu batindi ye aya koyebisa biso ayelakisa biso lolenge kani tokotambwisa opposition républicaine na kati ya mboka na biso kino tokokoma na état de droit ya solo tokokoma pe na démocratie ya solo esili kolanda pe makambo eza koleka kuna epa na biso na assemblée nationale bandeko balingi botosi ya mibeko te yango wana toyebiso nyonso lelo tokoka kozela message ya ndeko Martin Fayulu kasi bakongole pele balikiaki ke lelo bakomona ndeko Martin Fayulu kozonga na mwana mboka Moïse Katumbi te ali bongo te ndeko Moïse Katumbi azozonga bino moko bosi bolandi cour de cassation et annulé condamnation ya mabe ya lokuta oyo bato ya mitema mabe basalaki mpo Moïse Katumbi aparticipe na maponomi te yango wana tolobi justice ekosukaka kaka na kolonga ndeko Moïse Katumbi azali koya d'ailleurs balider mosusu ya lamuka tozwa Jean-Pierre Bemba, Adolphe Muzitu, Martin Fayulu, Fredi Matungulu na Antipas Nyamwisi basili kopesa confiance na bango na Moïse Katumbi yende sikoyo akokamba lingomba na biso ya lamuka kasi likamba ngo pe akopona ndeko Moïse Katumbi bato bamone ngo ndenge Martin Fayulu sima ya kosala tournée monene balobi eske acede atiki place wana ke dépend ndeko Moïse Katumbi po asala makanisi mosusu balider na biso bali na polémique te ata ndenge ndeko Martin Fayulu azalaki candidat président de la République et alaki obeye na bomoko biso nyonso nde tosangalaki tolobi tosunga ndeko Martin Fayulu lelo soki bango nyonso balobi topesa na sanza misato confiance na ndeko Moïse Katumbi après Moïse Katumbi ekozala Fredi Matungulu après Fredi Matungulu ekozala Jean-Pierre Bemba ti tokozala na coordination tournante et ali mabe te bato ya mitema mabe bayela biso bokamwani te kasi honorable pour la bokaboni par rapport à interview na lelo nini ya koyi koloba na peuple congolais oyo azokontinue kopesa bino lamuka confiance toyi kampiko changement eyaka mokolo moko te changement eyali état d'esprit oyo solo tolingi bomoi na biso ya bana mboka Congo ekoka kochange yango esengeli toyika mpiko toke obele na etumba oyo ya koluka demokrasi ya bibundeli te ya koswana te
biso toali barépublicain tolingi etumba ya démocratie ekoka kozala etumba moko pacifique. Merci fidèles internautes de Congo Millennium. Moi bien komisala ko pesa biso toujours confiance ndenge tolobaki na ebandeli tozali bongo na place Sainte-Thérèse na commune ya Njili na district ya Nchangu po pesika lingomba politique ya Lamuka e sangisaki bae Congo to bae Kinshasa pona kopesa compte rendu ya tournée oyo mona mboka Martin Fayulu asalaki bongo na mikili na Europe pe na Amerique na nzela ya meeting oyo nde bandeko ya Lamuka bayaki kotalisa bango nini esengelaki mpona bango kosala nzokande au-delà ya mainoso malobami epai ya bandeko na biso balobaki oyo esengeli to retenir eza ete bandeko ya Lamuka batubaki bongo utile bakamata bokambami ya lingomba politike ya Lamuka batika na maboko ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba kasi kotikela Jean-Pierre Bemba bokondito mutu ya tre ya lingomba Lamuka ezalaki bongo mpona éternité te c'est un consensus oyo esalami mpona kosungaka bango nyonso nsima ya quelques mois ou nsima ya quelques temps babanda kosalaka rotation lelo ezali bongo Jean-Pierre plutôt Moïse Katumbi lobe kozala Matungulu lobe kozala mwana mboka Jean-Pierre Bemba e esika wapi bakokende. Merci à tous qui branchés na Congo Millennium. On n'a pas trop de commentaires à faire. Vous avez suivi les différents cadres. Il y a Lamuka, le Lengeni, Barlobi, Kokende, tout droit, même à Kanissi, Nabango. Kasi moi je ne serais pas boucler cette émission sans pour autant remercier, oui, la personne, lui c'est mon vieux préféré, c'est mon vieux privé. On l'appelle Tessingo Désiré Kiagebeni, Bolongani ya Mama Beya, Mama ministre, sans oublier la Queen mère de l'Irlande, Mama Jolie Dibenzi, le témoin et les boss, Ricky Dibenzi. Si vous avez aimé cette émission, si vous avez aimé ces images, tout merci à celui qui était derrière la caméra pour vous réaliser cette belle image. Il s'appelle Jires Mwanda. Quant à moi, Bello Belkam, je vous dis, on se retrouve à la prochaine émission. Bye.